Esa lokwa ye yaya na ndenge mabe te, tosala baerreur te. Motu moko akosala okufa sikoyo, bole lokwa bapoyemba te, asaka erreur, akosana okufa, totie na cercueil, tonde okunda ye, se retrouve olamuka ye. Mais moi eza makasi, nabeteli ti na ngai Versace. Donc naza donc tout à Roberto Cavalli, donc mokoto bino. Mba fut un formateur des idoles. Il a formé tant des idoles oyo RDC mobimba eyebi. Bon, ezalaka nango matanga oyo amoni ke nzela ekoki efungolele porte ya kotala aye na ye. Basalaki biso, oui, mais batikaka mpena pouvoir te oyo ke okozolege keno après ngai eza moto oyo. Tomonaka bango mpe na premier anniversaire te, tomonaka bango te kaka bakombo ozotanga wana, baya mpe te. Bon, tokenda mpe kotoke bango baporte te. Oyo aza grand mayas bakaladi ya Kuba 100 sar beaucoup Papa Wemba Mzee. Barata mpo aza pene, c'est un chef coutumier na mboka na biso. Tofa tolela ti mpoi tomemeli likolo amonaki. Je me demande à Kofi Olomide akosala ata Papa Wemba mausolée. Kofi a l'argent, c'est un millionnaire. Kofi na mbongo akosala Papa Wemba mausolée. So Kofi asali yango te, c'est que JB fa. Inauguration du 11, invitation soki espace ya te liboso, liboso espace eza te. De ma petite bouche. Alors, laissez-moi souffler pour ton et souffler pour ta beauté. Ya bato nyonso bakita, zwa baesere kuna, bato bango baesaka. Voilà, aimables téléspectateurs, amis internautes, bonjour de partout où vous aurez à suivre votre émission Micro Libre. Comme vous savez très bien que 2 ans après la disparition de Papa Wemba et Koumani, le Kourou, il nous a quitté un certain 24 avril. Eh bien, nous sommes là, comme vous le remarquez déjà, donc vers les cimetières de Nécropole que nous sommes là pour commémorer cette journée, rendre les hommages à ces grands artistes de notre pays qui est Papa Wemba et Koumani Levier Mangro Koto. Alors nous allons vraiment entrer pour que tout nous image comment ça va se passer. À la présentation, c'est bien moi, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. Merci à notre boss, Maître John Sima Mvuluzi, pour la confiance aux toujours renouveler et pas langage Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. Le temps pour moi, toko na kati to baneni ekoleka. Vous branché bino tout de partout. En tout cas, on vous aime bien. C'est l'émission Micro Libre avec moi, Jemima Ibele, gros bébé de la presse. Congolaise. On se retrouve après. Voilà. Voilà donc nous sommes vraiment en direct à la nécropole. Donc place oyo bakundaki Papa Wemba un certain 24 avril, déjà 2 ans que Papa Wemba atika biso. Tomona pe kaka ba sapeur bazozala depuis le 21, baza na couloir mandako tozo koyinda babi non non, tokozala pe le jour oyo ya le 24 wana po to rendre toujours ba hommage à ces grands artistes de notre pays qui est Papa Wemba. Tokolelaka kaka ba année année, tokobandaka kolelaka kaka po oza mondiama nzama nyama monene oyo tokolia moke moke. Namoni awa les sapeurs babengaka Bimi Ombale, le professeur. Namoni obeti bilamba. Bimi, bonjour. Bonjour madame. Mes condoléances encore. Ah, merci. Tomoni awa na nécropole, oloba nini? Ngai makambo ya nécropole oyo, soki omoni baye baye nde kolelisa nga, mpo ngai naza successeur de Papa Wemba de Kuru. Ngai nde Musée Fula Ngenge. Donc soki omoni vieux Bokulu ndenge abanda obeta, omona yango kaka mpa na nga. Wa successeur ne par rapport à elateli, tenue. Ya elateli. Donc bato omoni bamusicien même ya Viva la Musica, so bamoni nga, bamonaka kaka lokwa papa ye, elateli, bachapeau, bamaneti, baforme, kaka ndenge Bokula banda olata. Parce que pour vous expliquer bien, yo moko mona yango naa na Papa Wemba na nsima, ni aye ni aye. Voilà, namoni Papa Wemba na nsima. Bokula abetaka boye. Moni vieux Bokula abetaka nde boye. Bobeta, bobeti beti, mais bozwi idéologie ya Bokuli te. Moto azwaka idéologie ya Papa Wemba de Kuru, c'est Bimi Mombale le professeur. Voilà, donc là on voit aussi Bimi, là on voit Jamoul Kanda ye wana kuna, zwaka ye déjà, zwaka ye pe, parce que toza awa tozolelaka Papa Wemba. Ya des sapeurs, bokomona mona bango, bokolemba vraiment bango. Jamoul Kanda ye wana azoya. Voilà, bonjour papa. Bonjour. Namoni yo mpe awa lelo deza Papa Wemba. Jamoul Kanda obi nonga mpe nakitala mabele mpo nalela Papa Wemba, okoloba nini? Bon, omoni oyo aza vieux ya banka, aza mpe vieux. Fallait kaka présence na biso ezala awa. Tala, oyo eza Cour suprême, haute cour. Oyo eza bilamba ya bacélébrité, comprendre? Oyo eza haut niveau ya kosakana te. So omoni ligature eye. Oh, sac, hein? Bangando na bangando. Yango nabangi oyo olati oyo eza nini? Ligato ya nkroko, comprendre? Donc kolo masolo oyo aye, comprendre? Donc awa. Oh, Weston. Triple ya Weston, ya commande ya bacouleur, zwaka ti, comprendre? Donc double double chapeau elingi oloba. Oyo eza nzungu ya ma famille oyo ye mpo ekata bareseau tu ya bachapeau. Oyo eza double brassard ya Viviane, mokolo moto aye. Lunette mpe ka gris. Nyonso bankoma poso lisusu. Oyo eza célébrité. Voilà, Jamule Kanda, bomoni bamake célébrité, basapeur. Papa, yaka yaka, nayebi te bilamba bobimisaka yango wapi, bozwelaka yango wapi basapa boye? Alors mère de mère, ndenge kaka tolobaka toujours, mvwata kumvwata idéologie ya levele nkuru, mvwata kumvwata idéologie ya lengache. Ntango biso bapeti ya vieux Bokul, donc vieux kuta biso bien petit na ngai, religion kiteli kotika te, forme, donc bien coiffé, bien rasé, na bagriffe. Mère na ngai tozomona aza na fondation Weston, toujours idéologie ya vieux, fondation Weston. Quand je me débarque, toujours avec la canne. Mais Jamule Kanda ye nango triple, ye nango double. Ouais, quand moi je débarque avec la canne déjà, donc je bateau de commandement, je déteste tous les gars, les chindongo, des taureaux sans allure. Biso to batalire, naza allure, donc naza beta forme, donc ozomona eza mère ba marité, donc eza danger bien signé, marité François Girbo, ba Yamamoto. Donc ça ba idéologie vieux. Donc toza toujours na Japon toujours. Mais eza bilili ozomona ndengo Japon, ndenge ozomona bakombo déjà azotika signature. Alors ntango ozalaki anniversaire ya vieux, tozoyeda na deuxième anniversaire ya vieux na kati ya nécropole, esili nanu te. Oyo eza bavangu, toyei nanu kondoro nanu vieux na biso, vieux Bokul ekumani na kati awa. So tosilisi awa, tokóma na église na kati ya litonge. Nsima nango ekoyinda mabe na kati ya podium, tochange forme. Mwa mare biso tozoloba ebele, tolobaka mbala moko, tochange baforme. So nazoloba, tolobi oyo esili, tochange forme. Nalobi esili, na change forme, mare na ngai. Ochange lisusu. Ebele, to na val, to na car, eza plein na baforme. Nazalaka ntango ochange mpo nazwa lisusu. Yango na dia naopesa dia merci dia na Sandra Mwanza, trois fois carré dia na Putu. Ye moto asalinga mpe mpona nazala na tobosa te. Papi Nzakala wana molongani na ye. Alors toza na Sandra, nazo Titi na Mwanza, trois fois Titi na Mwanza. Donc les autres na type na ye, ye moko Gilles Bapumbwe, donc les multimilliardaires na kati ya Paris. Donc toza de apesi basalon bana Paris, bana Londres, bana Bruxelles, bana mokili mobimba déjà. Voilà, bomona nde tokiti vraiment na kati ya bus wa. Merci pour le courage, papa, que tu nous donnes de voir. Papa, je te dis encore merci, Seigneur, parce que le dernier jour, Seigneur, papa, on était avec notre Père. La seule chose que je pourrais dire, Seigneur, c'était vraiment un chrétien. Parce que la dernière fois, on partageait beaucoup sur le pardon. Merci, papa, parce que tu nous as enseigné le pardon. Merci parce que tu nous as enseigné le respect. Merci parce que tu étais un bon père. Papa, nous te disons encore merci, Seigneur, parce que tu nous as donné, Père, notre Père nous a donné une bonne éducation, Seigneur. L'éducation, Seigneur, de suivre Christ, de suivre le chemin de Dieu. Voilà pourquoi, Seigneur, c'est ça que nous faisons. Et je dis encore merci pour toutes les personnes qui sont venues, Seigneur. Laisse que le chemin de chacun, Seigneur, Papa, soit purifié par ton sang, Dieu mon roi. Papa, nous te disons encore merci pour qu'enfin ton nom soit glorifié par le nom de Dieu. Nous te disons gloire et louange à toi, Seigneur. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Mayele. Oyo tu baye kopanza bino collection eyaka abe deja ye nde abe kokwa banda kopanza nde na ye tala mela ye mpona kutana pasi collection mboka pasi banivo oyo eza te mpo pasi yango oyo oyebani te bopense na bino te oza abima na yo oyebi yo te oyebi yo te bima na yo oliopa bakolo makambo bakolo masolo baye bebula Pardon, bilamba nde yango teyate toboyi na komedi bolongolaka kamera na bino ya bien te ezwa image bien te soki oza mwana poto ya nsalisa ya kwanga tofula yo longwa no wana tofula nsima soki mpe ozolobela bilamba ya bien te longwa na yo po biso tokorepesaka tobike sapato olati eza bien te torepesaka biso torepesaka olongola bino wana solati bien te longwa oyokani soni namona aloba kotande na lati kotala ndenge na lati ngai mona aloba nani akokakolanga tala couleur tala pièce tala teni ndenge evandi bolonga ba théâtre wana mabaforme bolonga théâtre papa oyo bazalaki na théâtre te bolonga bolonga. Merci na oyo nyonso bande bande bolonga na bino papa oyo papa alataki elamba wana te wana chine wana chine elamba chine wana boye nango yango te papa oyo alataki chine te alataki japan wana 0.5 wana eloo te bolonga na bino papa alataki elamba te orevese Bolongwa batika basape oyo papa oyo bayebaki asokani na bango na kini biso ye bolongwa na bino bolongwa na bino bolakisi te bolaki mpe leka bashapo na bino wana bashapo na bino bashapo na bino ya dero bashapo ya dero toboyi mere na kaka mere na kaka mere na Sapatu na ngai ekuka bino bolongwaka meme na baye te moto akokaka ngai na sapatu oyo bolongwa bino wana boyebani te boyebani te mwana mwasi oyo bomoni amela kene toboya kene nyonso pene. C'est le seul. Voilà. Voilà, donc après 2 ans que papa Wemba ayebaki na kotika biso lelo le 24 avril 2018, toza awa na cimetière nécropole, mais tomoni staff ya papa Wemba toujours baza sikoyo derrière wana, toujours mpona kolelaka toujours papa Wemba. Bonjour papa. Bonjour maman. Toyei no nzela moko na bus. Tes impressions après 2 ans ya papa Wemba, quelle lecture que tu peux faire? Ce que je pourrais dire, nga nazolela kaka. Moi, je suis en train de pleurer mon papa tellement que naza vrai villageois, mwana Molokai, et puis moko bagénéraux ya Molokai nord bachika. Donc nazolelaka père na ngai quoi. Donc epai na biso matanga esila nanu te. Bapaya nde bayaka, bakendaka, bamona matanga esila, mais osila otaki. Ngai nazalaka mwana Matonge, donc nazalaka na matanga, mais impression kitoko eza te, souci kaka papa na ngai akenda. Quatre musiciens ka oyo nga namoni: Desi Mbwesele, Karmapa, Kumu Mando chante, et puis namoni basampa yo bendo kuta aza deya viva, mais absence ya bawera, bakofi, bajibe, okoloba? Papa Wemba fut un formateur des idoles. Il a formé tant des idoles oyo RDC mobimba eyebi. Bon, ezalaka nango matanga oyo amoni ke nzela ekoki efungolele porte ya kotala aye na ye. Nasi nalobaki yango la fois passé na média, tomonaka bango mpe na premier anniversaire te, tomonaka bango te. Kaka bakombo ozotanga wana, baya mpe te. Bon, tokenda mpe kotoke bango baporte te. Oyo aza grand mayas bakaladi ya kuba 100 sar bokul papa Wemba Mzee Fula Ngenge, grand mayas, blague te, mais Namoni mpe mama bana Molokai. Nazwa nano papa nano, oloba nini? Mpo na ngai, bo ya biso matanga ezokontinue kaka lokola matanga ezokontinue. Tozosepela kaka na grandeur ya papa lokola ezomonisama kaka des années année. Bon, ezosala biso plaisir. Oyo ye atikalaki kosala, yango ezofuta lelo. Bon, mpo na biso ezaka esengo. Voilà, merci beaucoup maman. Maman, nayebi te mpo ozali moko ya Molokai, okoloba nini après 2 ans ya disparition papa Wemba? Après 2 ans ya papa Wemba, donc ndenge avie moko alelaki ke epai ya bapaya matanga esilaka, mais biso moko bana Matonge tolelaka vie ti lelo. Preuve ane ke 2 ans na ye, une année toyaki, deuxième année toye, donc chaque année tobanda oya na biso kaka. Et puis atikeli biso vraiment richesse monene, parce que couloir ezongisi na mouvement makasi. Couloir oyo ye moko abandaki kobenga couloir Madiakoko Tito, ebatizaki couloir papa Wemba. Donc toza na couloir, toye na cimetière, so tolongwa awa, tokoki kokonte baactivité na biso. Ndeka programme ezalaki, tobanda yango le 29 et le 21 jusqu'au 29, donc toza kaka wana, toza kaka wana. Papa, oloba nini? Bon, ngai comme na Mbola, nazalaki maître rapproché ya papa Wemba, bimabima ne presque partout quoi. Na likambo oyo eleki awa, nasepeli trop na bana Kini ndenge baye kohonorer vieux Bokul. Sepeli mi parce que nde tonobima ne par-ci par-là, tonomona yango, nanomona yango pa pamba, mais ntango ya akufi, namoni kaka ke bato baza na souci na ye. Plaisir ya trop na bino bapresse oyo boye kosoutenir événement ya papa Wemba. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup papa Garnet. Mais toi, tu continues, tu Lucas Sikoyo, bato mosusu oyo baza baloba par rapport ya 2 ans papa Wemba. Voilà, merci beaucoup. Voilà, toza kaka na kati ya cimetière ya nécropole. Tomoni Sampayo, Sampayo oyo azalaki epai ya King Kester Emeneya. Ntango bamona King Kester Emeneya, bapapa Wemba nyonso, tozaka baekole yango. Tomoni aye kolela encore une fois le kuru papa Wemba. Sampayo, bonjour. Azalaki mpe na Viva. Azalaka mpe na Viva, talaka telabi yango, ezalaka famille mo ezocontinue ti sikoyo. Yango oyesi na compte ka ya famille. Voilà, nasali 6 ans, presque 6 ans. Nasali, tosali deux albums, Bazonkion et puis na Somotro. Soki baalbum wana, oyoka voix na ngai na kati ndenge na participaki. Rien à dire, parce que voix na yo déjà, ntango oyoka yango, bayebaki nyonso mpa azali. Parce que présence na yo awa na kati ya 2 ans ya papa Wemba, disparition na ye, tes impressions? Bon, impression, toye kohonorer nkombo ya papa. Mokolo akufaki, falaka même kozala wana, kotala ye, kofêter date wana, parce que ayaki moto akosakana te. Donc de temps en temps, une année tozalaki, deuxième année, ti chaque année tobona kozala kaka. On dit sympa, on dit mama masolo ya forme, on dirait esila po on dirait oleti noka simple, bale bacompliqué, mais yo noka simple. Mais moi eza makasi, nabeteli ti nanga Versace, donc naza donc tout à Roberto Cavalli. Donc mokoto bino mozomona wana yali moto toloba eza te. Oza même avis na nga ke baleader so bakufi, baokende na baorchestre na bango, baokende na basuccès na bango nyonso, baokende yango ka mpe ya Victor Eleison, ka mpe ya Viva la Musique. On dirait comme si relève pene ezosalema te. Pourquoi? Non, relève, masolo wana awa na kati ya cimetière, matolo bango eza te. Faut tokutana kote mosusu, tosolola yango po tofongola na page yango bien mpo bato bacomprendre. Omoni bavie na biso. Eh, basalaki biso oui, mais batikaka mpena pouvoir te oyo ke okozolege keno après ngai eza moto oyo balobaka te. Eloko ezobonga biso yango wana, donc ezobonga baorchestre yango wana. Lelo oyo mwaka pa moto akei, bato batikali na nsima bazowelela, respect eza te. Donc yango ezosimba te. Or ke bakoloba mpe no moto oyo totia ye mpo ye adirige biso, mais okuna ngai na danger, okuna ngai na danger, yango ezosimba te. Après 2 ans Papa Wemba, tomoni ka 5 artistes musiciens tokocompte. Tomoni yo, tomoni Bendo Kutu na compte Viva la Musica, Manda chante, tomoni Desimbwese, tomoni le Karma Love. Pourquoi présence ya baartiste mosusu misa baye te? Mpona yango wana ezolakisa ke toza na bolingo te. Donc ndenge eza boye, vie eya moko, biso tout tokokenda, mais esprit mabe, motema mabe eza na baartiste congolais, nayebi te. Donc nazokanga kutu monoko na mpona aloba, peut-être nakoloba mabe pamba, donc inutile quoi. Donc oyo azali oyo mpe aye te, aye te, mais bayebaka ye biso tout tokokende, moto akotikala libanga aza te. Voilà, merci beaucoup Sampaio, merci beaucoup. Ok, Garnet, on continue. Tomonaki olongwa bajenga vraiment papa alaka nga ke Côte d'Ivoire, après Côte d'Ivoire oza na Angola, Kenya, Béatrice, toi 2 ans yango toi dernièrement na publié lo mo, c'était hier, na komi si je savais que tu vas partir pozonga te, na linga lingo kende te, mais le roi ye moko alobaka que je souhaite mourir sur scène. Ntango ayembaka santaka azopenche yango ekomi, mais toperdre un grand. Naloba yango chaque jour ke Papa Wemba ozonga esu te mpona bacarrière na biso. Papa Wemba baki surtout nga na carrière na nga, si un problème nabengi papa, papa me disait yo bayebisi nga boye, yo guerre na butu boye. Il était comme un conseiller pour moi. Il est parti 2 ans yango oyo toperdre. No vinasa nga nayesa amanda ngai biso motema Papa Wemba yo ozala nango te parce que tu t'énerves facilement. Papa Wemba po asilika fo na do Papa Wemba katali na ndako so neti papa abinanga olangi bata boso obeta bake Papa Wemba nsima abimaka lopango na nga. Je me suis dit oui, papa paselera azali motu mwa be valeur à air oyesi émission 8 heures, il te rappelle à 7 heures juste pour te dire que je suis sur table. Okute na te na ye na table, lunette na ye très propre. Papa Wemba akozongaka lisusu te. Amoni moneke epema na kimia ya Davija. Merci to amoni monete epema na kimia Papa Wemba. Rien à dire, rien à commenter, mais le sanga passe kaka papa makozala boye te, mais tosengi bango corps na biso tokende yango na mboka na biso, tokende yango na katana. Ngai nanga moto etela. Oh papa mbaloba ngo mbeke moto etela mowumbu te, pene na biso ye ma pene ya ma pene na biso pene miso na nga mpe alobaka bike mon père papa abotinga biologique Blanchard Wanja ayambaka ye bien ntango akendaka na mon père biologique le connaît nga lobomba te connaît navanga mwana moke. Est-ce que je parle de mon père biologique Blanchard Wanja la Kafoa? Papa oyemba akendaka eloko moko na 1976, je me trompe pas, na Justin Bomboko na Équateur, et là il était, c'était chez nous. Aloba histoire wana akufi lelo boye te. Papa bamérite ma mausolée, bayaka ata kotalaka ye parce que bahonneur wana misala roi ye yaya ndenge mabe te. Tosala baerreur te, motu moko kosala kokufa siko bole lokwa Papa Wemba te asaka erreur akosana kokufa, totie na cercueil tonde okunda ye, on se retrouve olamuka ye moko mpo ozala na niveau te. Mais Papa Wemba naoyeba te 2 ans namoni ka 4 musiciens, namoni Karma pa, namoni Manda chante, namoni Denis, namoni Sampayo, namoni na Bendo na compte ya Viva la Musica. Il paraît nga na biso toyei 8 heures, tokuti famille ya Papa Oyemba, bapapa leki na biso bazokende, bapapa leki na biso, bapapa Jole bazokende, bakoti na bisi bakei, biso totikali wana koti ya mama Amazon, tomoni bango te. Je sais pas, Werel était le plus petit de Papa Wemba, JB Mpiana na suka comme un Manda chante. Obete eza baomela masanga. Moi je parle de venir banda nga nayebi te banda Papa Wemba akufa na mwana nga bango na cimetière te. Sikoyo tunanga ni Rambo api ve na nga ya kati nga vona ndenge nafanda na ve Rambo na palette oloka na ndenge internet. Je suis la petite ya Papa Wemba, petite ba mise ebele, surtout ya Koffi Olomide. Vento na contredit nga te, mais meilleur featuring esalema eza Wake Up papa des années. Je me demande à Koffi Olomide akosala ata Papa Wemba mausolée. Koffi a l'argent, c'est un millionnaire. Koffi na mbongo akosala Papa Wemba mausolée. So Koffi asali yango te, c'est que JB faut rattraper yango. So Koffi asali yango te na ye, il faut asala yango. Oyo akei azonga bawana so omonaka alala na opongi, azaka na Côte d'Ivoire, asala batourne te, déjà lala akufa. L'artiste ne meurt, bakosa soki l'artiste ne meurt jamais, akufaka. L'artiste ne meurt, ses œuvres nde ekufaka te. Toyokaka nde bapa mama ye moko déjà akufa. Barattrape loko, barattrape oyo aza pene, c'est un chef coutumier. Na mboka na biso tofa tolela ya timpoi, tomemeli likolo amona clip asala ya oye oye, amata likolo ya timpoi, bayeba valeur na ye oyo akei oyo. Voilà donc tozaka awa tuko tobimi libanda ya cimetière nécropole na kati ya bus wana namoni Yandume le grand coiffeur ya Matonge wana monde entier akata ba mise ebele, ba Nyoka Longo, ba Papa Wemba, ba Manda Chante, ba Redi ya Misi. Donc ntango omona mitu na bango engengaka, le coiffeur c'est Yandume. So benke Yandume mpo aza yaya baleki ebele. Yandume, bonjour. Bonjour leki na ngai. Mes condoléances, hein. Ah merci à toi, toi aussi, parce que vieux okulaki ya mokili mobimba, ozo comprendre, c'est-à-dire omoni lelo ntango yo oyo assiste biso, c'est que mpe ozalaki fan moko ya ve bokulu, ozo comprendre. Donc lelo déjà 2 ans yango banda kuru akenda tika biso. Donc il faut aire moko de temps en temps tolekaka chaque le 24 avril toya kotalaka cimetière na ye, parce que azalaki mutu monene, azalaki pionnier mpenza na Congo na mambo etali ndule, donc baicone quoi, ozo comprendre. Donc lelo oyo aza motu oyo makambo ndenge olekaka bongo te inaperçu, donc faut elekaka, faut tolandela yango te na ntina suka yango. Omoni lelo toye ndenge omoni festival esalami na couloir Madiakoko pendant 9 jours mpo na ye. Donc date wana fait papa ministre otokufa wana, papa nani encore alobaki date oyo etikali date ya fête ya musique. Donc chaque le 24 avril eyali fête ya musique. Donc voilà, donc moto lokola bavie tala kaka. Yandume, Papa Wemba, c'est un grand de la musique africaine. Mais ti lelo boye tombe nezaka polele, moyen kotongela ta moloko moko eza te. Je crois wana mpe eza programmé, eza programmé. Peut-être naza mieux placé te mpona kopesa réponse wana. Eza programmé, maire azomona, gouvernement mpe ezomona, parce que nga na voilà, donc bango nde bayebi. Je crois oleka nango te, bakosala na bango yango wana. Tozala biso pressé te, donc wana bakosala yango, bango bayebi ndenge bazobongisa oyebi bakosala batombo bagrand prêtre lokola bango boye. Donc omona ntango so mabanga wana faut euta ye, basangisa wana badiamant na baor. Donc voilà, donc faut kotikela bango temps babongama. Je crois bazomona. Mais yo moko mpo ozalaki kuna na kati, tomoni kaka 5 musiciens, présence na bango okoloba neti nini? Parce que balobaka bayebaka moninga mpasi na bamoment boye ke non, basouvenir ya malamu papa Wemba tomonaka monaka bango esalaki bazalaki toujours ensemble na vie. Non, peut-être omoni tokokondane bango te, parce que toyeba occupation na bango baza nango te. Omoni moto mosusu akoya aye matanga, mais ntango mosusu azolela na ye te, mosusu mpe na mosika azolela, mais aye na ye te, ozo comprendre. Eza baoccupation, peut-être baza préoccupé na makambo na bango baza nango. Donc voilà, oyo etikali ekomi nango kaka likambo neti kaka bafete. Donc yango vi alobaki likambo moko, azalaka oloba bi matanga etikali mpona biso bato ya ndako, ozo comprendre. Bapaya bakokende na bango, mais biso bato ya palais faut totikala kaka toujours na likambo yango, na idéologie wana. Omoni bato basape baye wana ti yo omoni bato basape baye wana, donc seke azalaki grand idéologiste, ozo comprendre. Donc oyo omona wana, donc baévénement nyonso omona, bacarnaval ezosalama wana sikoyo, parce que wana ezo faisait mais carnaval, donc bacouleur na forme ezobima wana. Donc ça c'est image à vie, ozo comprendre. Donc voilà, donc ye azalaki na bacouche nyonso ya bato. Donc tout le monde azalaki wana, donc yo omoni représenté, donc kucha mpona fe bokulu quoi. Voilà Yandume, avant tosukisa na biso, yo ovanda na vie bosolo ebele. Lelo après 2 ans, avenir nini na Viva la Musique? Tomona yango ndire ezotepatepa nanu, stabilité ekomi nanu te. Non, wana baquestion na faut tuna ngo ta bendo, parce que biso tomona Viva na Musika. Ozalaka na kati wana ti. Non. Na mosika, mais bovandaka na vie. Viva la Musique ezoconcerne bana tout ya monde entier, ezoconcerne kaka bendo son te. Te, mais omoni aire moko na bamoment mosusu vi alongola ye mpe na ye, alongola ye Viva yango na Matonge, bakomosala barépétition bakasavu. Donc wana faut tuna yango bendo, bango baza kote wana. Biso totikali kaka na makambo etali tokengela kaka couloir, tokengela mabele. Oyo etali neti ndula, faut tuna kaka ye moko maire mpe tuna bendo. Donc akoyeba makambo nini ezala, parce que bamisie bakomaka soki leader adaye, omonaka na longwe na ngai oyo boye na boye, ya kokanisaka ezaka ndenge wana. Or bobani étape mosusu ya vie oyo bakoka na bango te, bakei, mais vive eza nango kaka, ozo comprendre. Voilà, donc n'est-ce pas bien quoi? Voilà, un dernier mot par rapport à circonstance. Non, ngai je crois na remercier bino, puis na remercier Nzambe ndenge apesaka biso vie beaucoup malgré toza suna ye te. Voilà, donc bino mpe nde boye, donc merci na bino, bino bata presse botiki biso te, bolandi biso.